30 minutes ya masolo. 30 minutes ya masolo. Émission na bino. Émission na biso nyonso. 30 minutes ya masolo. Suivez. Boye bolamu balandi nyonso internet nyonso bazali éparpillé na mokili mobimba pona émission na biso 30 minutes ya masolo. Alors émission na biso 30 minutes ya masolo ya poko ya lelo toyambi mosel na Nzambe évangéliste Diba Wanzambi. Évangéliste Diba Wanzambi azali nani ye azali bongo visionnaire ya mission évangélique Goshen. Tokosolo na ye par rapport ya vision na ye par rapport ya ministère oyo Nzamba pesi ye particularité na ye tokolobela parcours na ye en tant que mosali na Nzambe abanda wapi auta wapi lelo aza wapi papa na ya molimo eza nani et puis église Goshen mission évangélique Goshen lelo ezali kotambola ndenge nini depuis yango ebanda est-ce que Nzambe azosala makambo minene na nzela na ye parce que aza mosali na Nzambe o lelo tomoni na Goshen milimo ebele ezali kobika bato ebele bazali kokangolama nde yango epesi biso posa ya koya kokutana na ye et puis kosolola na ye enfin que mokili mobimba ba découvrir évangéliste Diba Wanzambi azali penza nani. Mbote na yo évangéliste Diba Wanzambi. Mbote mutu na Nzambe héritier mapindemi Nzamba pambola yo. Merci beaucoup évangéliste. Alors toi pa na yo ozali visionnaire ya mission évangélique Goshen. Alors yo ozali ko diriger mission évangélique Goshen lelo osali mbula combien déjà? Ah déjà tous en 5 mois, tous en 4 ya koke na 6e mois. Tous diriger église ya mission évangélique Goshen. Ande ngozolo bangwana eza mission Nzambe ya pesi yango tous en 4 ya kokamba. Tous déjà na 6 mois donc tous que 6 mois. Donc pasteur Olingo bake ndenge oyo esika oyo ekomi esika na bino na etuluku ya batu tozali komona awa yo salika 6 mois pamba. Kaka ndenge ozomona bato plein wana ezali mission oyo Nzamba pesaki abito kende partout dans le monde to panza sango malamu. Bazoma déjà partout dans le monde bazota l'internet, bazota la Facebook, bazota la YouTube, bazota na ba pays étrangers partout dans le monde on a mission ba peso sali yango tozala problème. Na évangéliste bon to ke tozonga yo bato nyonso balandi yo ozana bango awa osena bango ka 6 mois est-ce que au péchaki bango quelque part ou bien bato yo te sango malamu bazali lelo na mission évangélique. Ce qui to kozonga na jeunesse na kolakson ndenge église ebandaki. Église nazalaki na centre de réveil. Na ekozwa ndingisa na bima. Na bini na kena Nzamba na ba prière nazo sambela. Ko sambela na bandi ko sambela nde sikoyo Nzamba bina ko tindelo bato na ndaku kende zonga na zongi na ndaku. Ezaki na mutu moko abengaki na ndeko moko za pe pembeni abengaki ke ozana wapi te na lisima na zonga samedi na ozana ndako na zongi dimanche bato bayena ndako ebele soko tale na YouTube na biso komona bato bayena ndako ebele bazo toke porte bima yonde passer misolo ke la biso l'église place toko banda message Nzamba pesaki yangwana ezalaka quelques personnes bazali 130 personnes. Oh bato ba yake bena ndako bayena ndako dimanche na ba utaki wapi we besika ba utite bato na assemblée bato babika ba miracle ba kangolama na nguya molimo mosanto nde bato wana batinda maki baye ko tokenga na ndako babike te Nzamba tindi biso yondo kamba biso. Bon tozonga tolobela mambo place yo utaki nde uti kotanga wana bon na niveau ya Goshen nanu pourquoi kombo wana ya Goshen na église oyo zokamba non tozaki vraiment na kati ba prière kombo na uti na ba prière uti na ba prière Goshen pour nous expliquer ezali pays moko ezalaki na kati ya Égypte ndenge ezalaki wana babandaki kobetama na baple babetama ntango nyonso na baple me bana oyo Nzambe bakotaki na kati ya Goshen ezalaki mboka ezalaki territoire ezalaki na kati ya Égypte wana Nzambe ebisi lokola bino boza na nga bokoti na Égypte na kofrape Égypte mobimba na kobeta bato nyonso tu me na Goshen ata ple moko esimba moto te na bambwana bino na ba meme na bato o bibwele nyonso wana bakosimba mate ezalaki fimbo Nzambe ekitana sa mokili memba o Nzambe lokola bazalaki wana bakobeta mate ndako na yo eza Goshen mpona nga oza mutu na Nzambe ozo sambela fimbo ebeta na mokili oyo na benga kongo Égypte nde toza botoza na kati ya Égypte eza place bambe ezosalema bamiyibi bandoki bandumba bato nyonso baza na kati ya Égypte mais lokola yo oza na Égypte mais o vivre na quartier na ona ndako na yo ndako na wana eza Goshen eza pasi ple neti bato bazofrappe mene ba pandémie awa na ba covid
bato poto mususu oh covid ezako nanu azwa corona te azolanda nga yao nanu azwa corona te mais na mboka na Italie bato akufi na France bato mais azwa te poni amona nzamba za kati ya gauchen malgré mokili eza frappé na pandémie mais ya osimba mate pourquoi parce que za mona nzamba donc protection divine moi ozomona a epelé na kati ya basho tocha moi epelaki ezo éclairer ezolongola nini ezolongola molili babeta na ba ple makambo ezalaki oyebi histoire ngo bien bon évangéliste tozongana na mwa muke na Goshen wana oui Goshen osalika 6 mois pamba mais toyoki ba témoignage belé za robima awa ba délivrance ezali ko salama yo mona niveau na yo mo ndenge ni tolo bake évangéliste a s'exploser par rapport à esika zalaki te depuis kuna makambo bando salama bon naza doté le ministère de délivrance nzamba pesi ngai nguya wana ya kolobela esprit o efandi na nzoto mutu longtemps ebima te na lobeli yango na maloba o nzamba tie na kati na munoko na ndenge bisaki Jérémie na ocha maloba na kati na lobeli na maloba na puissance azambe bimi esprit on ne peut bimi ki eza ministère soto côté le ministère ezali mystère caché eza mabombami makamba minene bandi place wana to okeno ti lobi nazo rappeler internaute nyonso ke tozana évangéliste Diba Wanzambi yende azali invité na biso lelo alors ndenge bouti kolanda ye alobi na biso ke auta na centre de réveil spirituel kuna epa ya pasteur Kabundi Walesa évangéliste obino boyebi pe mingi na ville ya Kinshasa alors yende papa molimo nao bon azaki papa molimo nanga azalaki papa molimo nao okay est-ce que papa azalaka to azalaki to azali na wuti pas papa Walesa na bimi na sko awa représentant légal yazaka papa molimo pour le moment awa prochaine ministère mission bon pasteur évangéliste Diba Wanzambi na parcours na e bon wana ezali le passé aute kuna polémique te tongaka na mwa muzindo évangéliste Diba Wanzambi auta wapi ndongo bi auta kuna bon outa kuna olongwe pwani non ozomona relation kozala entre ngana yo relation eza makambo spiritualité hein ce qui na ko ninga ko boya ba question mingi ezala mabe mais loko na ko yebiso eza boye ngana yo soki to yebani pona business tel to si sal makambo business wana ngana papa Walesa to yebani pona makambo nzambe nzambe azalaki supérieur na biso mibale mais nzambe yebisinga il faut nous obéir à nzambe siko sans polémique yo pozo boya na yango bo attitude ya papa na yo ezaki ndeni tango yo bima oya pe ko sala musala nde nzambe pesaki yo message ngo betongo vraiment mingi te hein ngo betongo vraiment mingi te oyo lekanaki oyo elobamaki bato bayebi mais bato bayebi ka vérité vérité ata ewumeli ko bima kaka ngo beton pesa mingi to wana vraiment photo le compte to ke kana mission ah photo le compte ke mbamo to kende ndongo bito kende kala mission évangélique Goshen to kende mais évangéliste bazo unda ope ya trop ba musu bazo loba ah pa na yo moko ba témoignage eza ya minene ndenge musale salama mais so tali pe côté musu place outi bazo loba mwa mingi mabe eko sala bien te muto kende ka bongo e sala pe passer ouais ma yo soko zaka bible zo baka soki zo ntika kaka ou bien batnyo so balo baka bolamo pona yo eza mabe il faut batu musu pe balo mabe pona yo bible nde lobi yango ezate kaka ke batu ba kumisa ko balo bako za bien te il faut ba musu pe ba critiquer il faut musu ba finga nde za bongo ouais le ministère za bongo batnyo so ba betoloka maboko te. Merci beaucoup évangéliste Diba Wanzambi tozongi mwa muke na mission Goshen hein? Alors musala ndenge yozo sala awa ozali évangéliste nde olobion mais c'est totali lelo omona musali na Nzambe abengami évangéliste abengami apôtre akangami ka esika mo yazote aka wana batu batonda ka wana ata cellule moko ezaka te na ba commune mususu batu nyonso bazaka concentrer sika mo yo mibengi bon Nzamba apesi yo ministère wana oza évangéliste okana kosuka ka esika moko to tokomona Goshen bisike belé Goshen eza partout dans le monde et déjà tozo sambela bato bazolanda biso en direct bandimba bazali bande belé na Kinshasa bazana ba commune belé apôtre bazo benga eza par rapport à musalo to sali
archive ya mutu etanga makaka na fungoli ba église plus de 13 à 14 nazalaki kuna wa na fungoli ba église oyo eza koni partout na fungoli ba église wana egangaka so ba beta ba histoire ba église wana beta ondeni église wana zaka ngo na maboko mutu tel na zaka na maboko mutu tel ya ndo ba benga ba apôtre puis ba benga ba apôtre za ba pasteur na pesa ba église wana sikoyo awa eza na 6 mois bato bazoluka nano bakende soki to préparer bato te soki to former bato te soki to bongisi bato te to kotindela bato makaya boy il faut ko tindela bato pena bato mi batali bo babike te o mutu tel awuti na maboko ya papa Diba ouais. Donc nous avons préparé ba évangéliste ba pasteur ba évangéliste ba calamité ndenge tozo kende za moi vitesse nzamba zo même na vitesse mo makasi na ebi inane ko kaka ba église fungami balemba na Kinshasa. Mais vitesse wande ya onga azolingana yeba ba église mususu mo ne sali 10 ans et sali 5 ans mais tout le monde a vitesse tout le monde a mission gauchente te mabe wana ko mabe oyebike toza boy est-ce que yoza munene tinga te toza munene nawo croissance wana nanya pesa ka munene nzambe we ndenge batba oya mukie oya munene oya mukie ndenge pe nzambe ayebike acha o munene o mukie mais mape mutu église oyo eza église ke te nzambe biyo ko gérer batu plus parce que nombre oyo apese ke ngana gérer l'église on ko kisemite bon ouais non ko kisemite il faut batba kende tina ba balabala ko non ko kisemite évangéliste na ki na culte na yo mukolomo ya semaine exode to salaki namoni ba moto ebele awa elo musu impressionné yanga ya mwana oh yo relation ni ezana bandeko bakumba ba moto po ndiye ba onesa ba sambela awa oh baba frère neti muto yaka na mutuka neti eza moyen de transport onesa ba frère en bon ouais ah bon awa ezesika na bino moko oui to uti ko longwa na kanda tozali na kanda numéro 5 tolongwe toye awa na Dibaya ana Dibaya toye ko fanda selon l'église awa pour 4 ans 5 ans awa ouais évangéliste namoni nous avons partenaire ebele oyo ba osinga lo ba nzambe wa quand même namoni yangolo nzamba pesi yo non na ko senga nzambe merci parce que yende numéro 1 partenaire na ngai wona lokwa déjà na c'est que batu nyonso baza na simana donc nazana nzambe partenaire mnene ye wana. Oui, évangéliste Diba Nzambi, tout mi karolobe yana nous évolution il y a église des réveils lelo na République démocratique du Congo. Tout monde quand même ils ont passé dans Nzambe oyo bazo sa musala vraiment ba témoignage ezali par rapport ya ba na Nzambe na musala oyo bazo mona ndenge ba serviteur bazo sala. Alors yo analyse na yo ko sala nini par rapport ya bon tout le de l'église mignon sauté mais l'église des réveils na Congo lelo ozomona ondenge ni par rapport à ndenge zalaka na ba année 90 c'est lelo ozomona ondenge ni non eza progresser et régresser non nazolo ba un peu clair hein bande kona biso yo ba musicien profane ba leader wana ba leki biso mo mukie nani na unité na amour na bolingo na amour loko moko boye et koti kati na bango pe fe kota kati na biso po pasteur a kota la pasteur mususu alinga il faut ba inviter nga il faut orgueil ba blo moko yanga la lekiye nga na za likolo na ye supérieur na biso no so Yesu siko okuta na sepeli bande ko nyos na tanga ba kombo na ba yebinga to solo na bango ndeko na biso wera son na ndeko na biso bana na ye ba bimi oyo ba héritier ba Fabregas oui bana wana basali dio moko na papa na bango etei makasi par rapport ya côté na biso hein? Na zoka ba coup de fil pour na sambelela bango ndeko Sankara pe ayebi benga ka ba coup de fil batubo kakol baza wana bango nyoso bikete frère wana za na nzambe mais likambo na moni na kati na bango soki koti na makamba basali ya nzambe te nzamba pambola bino boke na rythme wana na pambo bino na miso bato boy parce que faut que lo ba bosolo mingi bosolo na makambo nzambe comme kufa
faut que le bosolo biso okuta pasteur na kati ya restaurant mais azo boudé muninga ne pasteur alinga oya ke pese mbota alinga ko pese mbota parce que bloko so soto effacer ngo to tika Yesu liboso boy atana yo pese mbota atana yo yebiso bonjour to boy yo kanti le kinga metenga na bi supérieur na biso nyoso zaka Yesu nga côté na nga naza kaka na vie ya sanctification ba prière na zamba ko matako kita ata yo beto le kinga nga je m'en fous ngai na nika musala nde loba yo comprendre que te muto aza muto musala ya solo mais évangéliste ebele ya ba pasteur au pe le loba comment na moi lolendo et comme même biso ba journaliste pour na okuta na ye il faut ba protocole belé il faut robenga téléphone boye mutawa ya mbate mais yo quand même moi temps otoye olukayo okuta na yo peut-être sans protocole au vandi wana après 5 minutes bobenga ba frère baya to sololi est-ce que bon ba o wana pe o tolo balelo ba comme na mo orgueil on dit ba banda pe ka newa peut-être ba banda ki bongo wa peut-être ba banda ki bongo peut-être ba banda ki bongo o go réunir 3000 personnes et o comme newa te ba préparer succès succès ba préparer kango de naza bona préparer succès na oui ainsi dit l'Éternel nazo préparer succès les kamboisa que bino même journaliste bo baby ça nandeni bo baby si bokoya bobandi ko betela pasteur polémique bobandi ko kotsa pasteur na makambo ti omona pasteur salanga émission bo na o peso ozimbongo au lieu mais salanga émission ote bo baby si mingi pona basali nzambe bo koneleka ba pasteur ta comme okima na charge ayebi ko yeli makambo spirituel to yeli makambo moko boya kop nda ko okima to pesa ba pasteur kaka condamnation to condamner bango te mais ba pasteur bon omoni mon journaliste a le droit mon panzi sango so amoni sujet mo ya actualité bimi entre basal na nzambe a lo bango ka tango ya otunaka ata polémique toki mate to nyataka wana mais soki to landika idée na bino to ko kotala ba polémique ndenge nini pasteur na o ndenge nini boy ti o sutuka o répondre ba malobana e continue na YouTube e bandi ko sala ba effet yo koto tikali ki même kuna siko balinga ba répliquer basala nde biloko na vraiment personnellement na boya na ningi polémique te musala la biso ganga eloba toza la mission munene bato bazala ba problème bato bazolela faut ko sambelela bato babika faut ko longola milimo kangi bato nde mission ya biso yanga ro pasteur tala fingio alobi boy te to simbana pasteur moko alembi ako ko salembela te bakoisi to landi pasteur wala to tue maboko to sambela te na musika azui makasa terme parce que bible yango mo ezo ba bilangeza munene basali baza mukie nde yozo ko eliminer mususu wanga azala lemba nde yozo ko eliminer oyo azala ngaba bitumba wana ndozo mona kengana zota leadership te leadership ata o boere nye 4 personnes à Kinshasa o azopela koto mais oui bo aussi ça batio soutien ba o ba amela ba masanga na banganda wana poni bo gagner bango te ba o bazana kati ya kosala kindumba poni bo gagner bango te sikozo cham passer wana kal mais tike passa musala a récupérer ta oyo koki ko récupérer te ba bazana na banganda bazana na kindumba. C'est ça le problème. Ce qu'on raisonne quand tu es basé belé, il faut te quoi ça Satan, tout récupérer bateau. C'est ça le problème. Mutumusou n'a qu'à s'embellir dernièrement. N'a s'embellir pour n'a y'a kambo. Et n'a s'embellir. Zambazo baka il fallait yo s'embellir pour au benga na ba démon n'a récupérer âme na yakin. Na s'embellir pe papa ba mirim mabe bimi na moni pe vision ba kitiki. Après quelques heures, quelques jours, 2 jours à Kofi. Nzamba gagné parce que na s'embellir pour yeso a récupérer. Mais razaki na ko bunda bo batemo bazinga ke so ba bomeke benga ba kenai fallait la chamoto la benga na po yeso zo kenai yeso gagné des ababilo mususu mystère ya délivrance pour comprendre un problème maman moko azala ki ya tamboli mingi pour passer ya mba senge mbongo na pe so ba image wana pour passer ya mba senge mbongo mais na sambeli pone na simbie boy benga ba kate libele cancer ya libele na sambeli ya kwei na longoli eloko wana akei alali na ye esprit bini kamba mo elobite kimi akei alali akei alali batu moko baye basali opération na butu balongoli eloko wana akei na hôpital na esprit bakate libele akomi boye ba pasoli ba bike to longoli libele ya yebi suste ya la muika la muki akuti libele ne ezali ba bike to longoli o cancer wana cancer ezate bon cancer elimwe
mais à qui non, il peut passer, combien? 20 $ pour passer à Yambaye, 10 000 francs à bouteille à maï, boye. Bilo kunyo sole le quota papa, tikana le bango eza le quota. Pour Yamba mutu 20 $. Yeso senga gine mbongo pour Yambaye. Mais basa on est belé, basa na bangaba, na bangimete, basa na bazo Yamba batu na mbongo. Batu bazo kende belé. Apesi pe mbongo. Bana nzambe nansi bozolanda évangéliste liba wa nzambe ndenge azali ko expliquer alors bino bodutaka bokansa on dirait miracle exactement ba témoignage mais hôtel maman biki libele zongi normal ba pasoli balongole lo kona guérison mila timbongo te o ba oui na kopé son ser mususu aza wana za na pas na problème il y a 2 ans à mon ba cycle n'était mais tout sambeli quelques minutes nzamba fungoli robinet makambo zongi normal. Ouais, ils ont un témoignage de Kolobelango. Donc c'est un peu ça. Mon seul Nzambe, bon, tout le BMP bateau, yo bazo ko senga bambongo, bazo traumatiser ba Nzambe. Mutaina n'a pas si yo bandi ko senga mbongo, vendre 600 personnes, faut faire ça $20 pour mon seul Nzamba yambayo. Bon, est-ce que na niveau na bino, moko ezaka un esprit à polémique mais to dénonce ka babilo kwana. C'est déjà biblique, ils ont des bateaux, ba Nzambe faut ba se réveiller. Ils ont biblique. Bible zo ba solo ba o ba ko salela libumu na bango bazali ba o ba ko salela nani makam na bango nyonso oya zo salela libumu azali o pa zo salela nzambe azali. C'est un peu ça. Bon moto na nzambe prochaine oyo yo zo kamba ozo kanda ko komisa ngo penza ndenge nini après une année 2 ans par exemple. Et ça me sala nzambe na kana ko msongo longota nzambe ndazo mimango ina ndenge na amemela ngande na alanda ye yesu ndenga amemela ngande na alanda ye ngate na dirige église nzambe mtazo dirige ngo parce que ndenge na zabo na sambela ka pesa nga ya côté lobelanga nini to sala ndenge to lancer prière à 5 jours et ça le 14 avril si le 18 5 jours ya église mobimba jeune ba aliaka mapa na pokwa monde entier batwana be balanda biso bazokota. Oui, évangélique profiter lancer message directement. Ouais. Le 31 mars déjà, le 31 mars tozo bima église mobimba toke na ngomba. Église to sambela wate. Église mobimba le 31 mars. Soko yé na 5h30 au monde ba bisi ya esprit de vie. Wa toke tina intendance. To sambeli batu nyonso ba sambeli to silisi amen amen. Tozu tozongi awa. Mutam tozongi na bandako. Voilà le 31 mars. C'est que le 14 avril, on a la prière, il y a 5 jours, il y a prière. Il y a jeûne, le 14 avril, le 15, le 16, le 17, le 18, le 19, paf, 5 jours la prière. Il y a la prière, tu vas préparer dans Zambé. Minimum mabelo baka kati na bango te bazala kaka wana poto tchaka bango maboko te to ningi pe bango bazo makasi ya Nzambe bazo pe force moko boye o akoloba nom de Jésus Christ na ndako na bandemo bakimi bande pe bazo loka suste ba biki oui to za la pe bongo zaka na tchako maboko na tchako maboko te yo pe zo makasi ozo makasi ndeni na vie ya sanctification na ba prière o mi boya po Nzambe akota fanda po sa lo makama minene c'est ça. Bon, pasteur. Les mission. Oui, évangéliste, c'est la mission. Les mission évangélique. Mission évangélique. Gauche, on sa mission on a aux évangélistes mais na katia gauche. C'est ça. Alors Nzamba pesi Congo, basal Nzamba le roi Bino boye. Eza likabo muneno Nzamba pesi Congo. Mais tout le monde a fait basal Nzamba mususu bazo courir trop derrière ba politiciens. Bazo koka côté il y a vraiment ba politicien vérité te pour na lobela bango par rapport makambo ya mboka ndenge ezotambola ba politicien nyoso tout hein musu babanga Nzambe baza ngana ba politicien musu babanga Nzambe to kepe azofuka mato sambelela azoka bien kofuka melo te mais misala ba osala tout le monde vraiment généralement misala neti nini misala ba politicien ba osala oka ba otanga kombo pepe na munoko mais tango ba osala musana bango ba pratique na bango mona ke mambo malongezo sama penza te bazo wela ba intérêt na bango mais bana biso nyoso bible zo bana suka to zo jugement bible zo bana biso nyoso to na suka jugement ezali ezala politicien ezala pasteur ezala bandimi ezala bato balanda biso jugement ezapona mutu nyoso to soki Nzambe apesa opportunité osala musala place songolo pakala sala ngondenga ningi soko sali mabe jugement ezali wala za vie privée na mais jugement ezali évangéliste
diba wanzambi ndenge bandeko nyonso bazolanda biso ba internaute nyonso bazali éparpillé mokili mobimba tokomi okoma presque na suka ya émission na biso 30 minutes ya masolo tozalaki na évangéliste diba wanzambi yende azokopalola koloba mpe makambo ebele ndenge mosala na nzambe ezali kotambola. Alors évangéliste en dehors ya ba difficulté oyo ezali normal mosala na nzambe nyonso nzambe apesi mission akutana na yango ndenge bible elobi. Alors, la difficulté dans le sens, peut-être, pour y na parcours en tant que mosala nzambe elo ni okoyi koloba. Difficulté. Difficulté ezali kaka moi ba mosusu eza privé pour nanga moko. Ouais, mais difficulté penza ezalaki mingi te. Pourquoi? Parce que Yesu azali nanga. Amen. Yesu azali nanga, mais ba difficulté ezanga raté. Musala ou préparer quitter au bandio maman du kuboye au bon qui ba moyen te ma installation ma cambo belé donc ba bien des difficultés tambola ezala vraiment bon pour moi na quelque chose ya mukebo vraiment faut comme ça ensemble faut comme ça ba difficulté zalaki mais ba difficulté ya ministère ko lo bango vraiment mérité zalaki kaka ba bande ko kwa na makamususu na ba rimero bande ko bima bande ko kwa nango après comme ko banga ko zonga sime tala balobibo mais nzambe aza Saint-Esprit aza évangéliste malam Saint-Esprit okende ko évangéliser batu ye moko na ba pongi na bandoto azola kisa batu bango moko ba lota bazomona makambo donc nazaki na nzambe nazaki na kimia donc difficulté zanga raté na musala. Oui, évangéliste dit ba nzambe to komi presque na suka ya émission na biso moi mutuna moya muke kaka bando bima place outake esi bokuta ina papa nao. Non, Bible zolo bana Ecclésiaste ils en attendent que les attendent que c'est ils en attendent ko bina eza pe na tante okutana yo ni tokutana siko ata mo appel téléphonique nan ezatan nzamba zolo batana ngo ekoya. Oui. Amen. Oui, les aranata ya musala ta ya kolela ta donc tout c'est la temps wana tout ça makam na sentiment tout ça makam teke nzambe abusite talango ezali ecclésia c'est le bien bien. Merci beaucoup évangéliste Diba Wanzambi ezaki plaisir pour na biso ya bayo na compte ya 30 minutes ya masolo boye moi liloba moko po to kabwana yango we mona ke okokai koloba peut-être pour na ko édifier bana nzambe des questions peut-être cela qui yango et pas il y a journaliste tout na mais peut-être tout na gité na tiki malobe pa na yo kumeka ko na koloba maloba mibale liloba liboso na zoloba ezali oyo Esaïe 61 ezoloba la biso l'esprit de l'Éternel est sur moi. Qu'est-ce qu'il a fait? Il m'a oint et pas colio et pas colio une onction ma futa pona nini pona kote ya sango malam pona kubiki sape bato et comme suka kaka ya kote ya sango malam kubiki sa bato ba biki sa te mais ça mission nzamba pesa biso to si sa musala wana tina suka to teya to sala musala wana tina suka. Deuxièmement nazolo baba fidèle oyo so bazolanda biso to yebi tengonga nini nzamba kozonga zala la vie ya sanctification banga nzambe ozala fanatique ya ba pasteur te ninga liloba makasi okoninga pasteur na yo mais kotika la fanatique na été soko moni mabe bozana pona kozongisa biso na nzela papa eloko eza mabe papa eloko eza boye mais yo moko kolongola nanu te eloko yo omoni liso bato te elongola na oya yo c'est-à-dire bongisa etamboli na yo avant juger motu misambisa yo moko vini nazo mene nazana kindumba nazana masanga nazana bo mais zo kondo juger motu oyo azana kati koloba makambo o bato bazobike belé eza mabe yango na koloba kete biso basali na ba fidèle tozana devoir ya nini ya kotambola na vie ya zoe vie ya sanctification pona totombola kombo ya Yesu Kristo na yango nazo pambola bandeko nyonso bolandaki biso tozana avenue Dibaya ezana Kinshasa na commune ya Kasavubu numéro 69 tozana mikolo tosambela mokolo ya mercredi na 6h juste ti 9h30 tosambela jeudi wala za prière de l'avance quand on monyo le droit bato bazo koya milimu mabezo bima oui nde misoto soki yango na to bimisa na ba prison bimisa na prison na parole oui akobima na parole mais douleur azala ngona lokolo ale la kai yo lo binza mbabi ki so amen mais pas ces zakana lokolo bikanda il faut puissance à Saint-Esprit
faut puissance azambe abika azonga normal. Et puis ceux qui te commis bon vendredi, tu as vendredi à rééquipe, il y a annulation. Tu as annulé nini, tu as annulé maloba mabe. Aux gens ont problème dans nous tout. Ma femme ka yo ko botate émission ne ba ko landa ngote. Pour la nini ba sala bongo parce que ba yebi ke so ba tike libre ou ko kende libre na facilité, il faut ba kalwa nezala. Dimanche 8h30 ti na 11h30. Pourquoi eza prière ko zongisa lokumu kembwe pa nzambe. Ils ont tout mal nzambe toujours semble. Donc na ko senga mutu nyoso tout oyo asimbami ozalaki na nzambe otiki ye ozala makasi te yaka to sambele pona ozongisa vie ya nzambe kolemba te koyepa nzambe te pona biloko te biloko eza biloko ya deuxième position liboso royaume ya lola royaume de cieux wana ndenge yango tozala non besoin soki royaume wana ye ekuta yo ke ozala mbongo te mais ozala na nzambe okende na yo okende yango nalobi ke eloko ya liboso total biloko te na balite pasteur moko escroquer nga te oui nzamba bi ba ce que moni ya faux na ni vrai ça ce que ya faux pas ça ce qui faux ça c'est que vrai pas ça yebango ce pasteur bosoni le bozali likamo ce que yini ba pasteur nyo surtout te yini ba pasteur nyo surtout yaka bakozo msona nzela yo no ndimeli nzambe te ta yango yo ndimela nzambe ari ce qui ton dimisio tokeno na mai to batisio il faut to batisa bato soki to batisa bato te bato bakosuka wapi il faut que batisa bato na mai bazo pe batemi ya Saint-Esprit ye ngana muto ko makasi po alonga donc ndena zaboye nazo pe yebisa bandeko nyonso yo zo continuer na kobanga nzambe ozana pasi mama papa nazo exhorter continuer zalaka na rythme wana nzambe otiko bongo te nzambe opambola yo merci beaucoup. Oui, tozalaki na évangéliste Diba Wanzambi oto yambaki na compte ya émission na biso 30 minutes ya masolo donc beti masolo pendant 30 minutes évangéliste Diba Wanzambi azalaki clair a expliquer bana na Nzambe oyo nyonso ozalaka na ndako peut-être esika ya okende ezalaka te yaka kosambela selon programme oyo apesaki ekozala vraiment malamu ndenge ye moko atalisi ke basali na Nzambe ya solo oyo bazali kosalela Nzambe na bobangi ye bazali vraiment wana. Oui, lokola bozo chape ba numéro na biso na ba kombo ba kobenga tana numéro toko sunga bango toko benga toko yamba bino numéro ya évangéliste atoti ni message na WhatsApp toko répondre message ko benga ye akoyamba yo ko solola oko la kisa ba problème nyonso oyo za nango et puis numéro na biso ezali wana na ba kombo ya ba chaîne na biso nyonso ezali wana yo sepeli pe koleka na émission na biso 30 minutes ya masolo ko benga ko participer ko lobya ba sujet nyonso oyo tozana yango besoin to information to ana besoin ya kozwa yango epa na yo bilo bananga suka na ko loba pe papa na ko loba suka bato musuba ko landa biso bo asimbami akoluka biso wapi. Ah oui, peut ça adresse YouTube ako beta Diba Wanzambi soit beti Diba Wanzambi a cliquer à mon YouTube à s'abonner. Quand on va s'abonner à YouTube na yo ouais na senga o s'abonner parce que bazolo bele makambo Nzambe s'abonner na YouTube na bango ko taper na YouTube ya Diba Wanzambi au monde na page Facebook pe okuta mission évangélique Goshen obandola ndaba kilt nyoso tota na musika na ndako obandola ndango en direct Nzamba pambola bino merci beaucoup pour bozalaki ebele kolanda émission na biso 30 minutes ya masolo bino nyonso ba internaute bozali éparpillé na mokili mobimba bolandaki biso ezalaki vraiment plaisir ya biso kokoma epai na bino alors équipe technique oyo esungaki biso tozalaki na Francis Kanza oyo azalaki na sima ya caméra Francis Kanza Nzamba pambola yo elongo na frère Fabrice Lundombi Nzamba pambola bino pour na montage ya émission na biso ekomeli bino et puis équipe technique mobimba ya mission évangélique Goshen Glody Pascal bango Nzamba pambola bino merci merci beaucoup merci journaliste oza mutu na Nzamba merci beaucoup Nzamba pambola yo merci beaucoup 30 minutes ya masolo 30 minutes ya masolo émission na bino émission na biso nyonso 30 minutes ya masolo suivez